Ajam toloba bandibu yebaka que mama Mwilu atikala na Nkamba. Viaza eza presque pembeni ya kote ya Kisantu. Fo balongwa na makolo bakomi na Mbanza Ngungu na quartier babengaka Kumbi. Nao bakouta kote ya Kimpangu soki wapi bakokoma wana bakozala baninga soki bakoki na makolo ti Nkamba butu butu bakomonana na mama Mwilu bakozela pe bato ya Congo Brazzaville boko te bakoya na Nkamba na butu butu bakokatisa pe butu butu bakosambela soki basambeli esili butu wana bazongi ntango bakozonga 5 heures deja bakomi na mboka na bango me bato bauti wapi na Nkamba na makolo donc elakisi ke pasi wana lelo eza esengo na biso e biso mpe tokotika te oyoki Ingeta. Baza kosambela na pasi kobondela kosala ba distance na makolo mpe kozonga kumbi nayebi place wana baza kokutana nayebi na Mbanza Ngungu ngai alobi tokotia elembo ba place eza ebele kote na bango toloba place papa Mambandi nzoto na molimo ekabwani tokobongisa lukuru toza kobongisa makambo nyonso na lutendele toza kobongisa tokotia tokolona ba fleur tokobongisa ba place wana très bien bisika nyonso me nayebi te nga mbongo eza te mbongo ezali bi ezali te. Kimbanguisme oye! Nani mvwama? Nani alobi? Ete ako Kimbanguisme oye! Papa, yo olotaka te. Lobi ezalaki le 5. Le 5 décembre 1999, bosali remise et reprise. Lelo 10 ans ekoka te? Yo olotaka te papa, wana nde 10 ans na yo ekoki. Papa Kindembo Kimbanguisme oye! 10 ans ya papa. Voilà. Nga balobi asilisi yango wana programme na biso eza kaka nayebi te semaine ya lobi Tsinsani tokosala ndenge nini le 17 ya sanza oyo nakozala na programme me botika nga moko te naza koluka tokotambusa moto oyo aza na ke moyen ezali oyaka koverse moke moke na kolakisa bino place boyoki hein mpo nasalela likambo wana lombango avant nakende toyokani me bino bolobi mbongo eza te. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Papa mbongo ndenge olobi kaka se monani ndenge olobi sopesi no biso deja. Kimbanguisme oye! Ebeto bi ebeto! Papa, ozokosa bana na yo boye ya misasa papa. Na Mbanza Ngungu na 1921 bamindele balobi mokili oyo negre akoki kosala likambo moko te. Balobi na yo Kimbangu, yo oza na mbongo, yo obetaka tolo, olakisaki bango makambo mibale. Olobi bato oyo nyonso oza komona mbongo na ngai. Ya mibale ntango otalaki na likolo mbongo enoki lokola mbula balokotaki. Awa ba Belge bafutaki mbongo wana na fonction publique na 1933 bafutaki 3 mois na ba fonctionnaire. Bapesi bango mayele balobi soki bofuti mbongo ya Kimbangu bakobengana bino. Sikoyo papa mbongo oza koluka eza na maboko na yo. Kimbanguisme ye! Kaka soki kaka yo ofongoli awa mbongo eza na mutu moko moko yo moto okokabila biso toye kopesa osilisi makambo wana nyonso. Ngai nakosi te. Ngai nasali bongo mpo bosanza makambo boza nango. Ebeto bien, ebeto! Wapi ye? Wapi ye? Bombaka mbongo ya Thomson. Soki batie yo mosapi na kingo osala nini? Bosanzi te. Na yango vraiment na rapport bapesi ngai eza juste juste, ezali bongo. Bana Nkole, bana Nkole oye! Bana Nkole oye! Bana Nkole oye! Bolembi? Bolemba te, hein? Bakisa papa makasi wana ndenge olobaki, bakisa tokende ti na suka. Yo osilisela biso likambo, osilisi nano likambo te papa, tokolemba ndenge nini? Eza na maboko na yo. Ngai te, papa Mfuma Longo moto ayebisaka bino. Bareglo ye Kimbanguiste ye na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Papa, ezalaka awa kaka mpe esika oyo. Ngai te. Tozalaka awa na porte wana, esika wana batie mokuba ya jaune wana. Mama Mikala azalaka wana. Ntango nsima kosolola na biso bankole, toujours otali na likolo, otali koto oyo esika radio radio ezali, otali, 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 olobi boke kotoucher nga na motema. Likambo nabombaka, nakobombela bino te. Ntango wana oza na kazake ya papa ya ngendo kuntima, yo kaka. Ngai nazalaki awa te, nazalaki yo na kati. Kaka ntango wana papa, kobombama biso te ata moke. Papa, soki obombami biso kolie kwango tutabi mutali mo yo kaka nzambe kaka oyika lo. Alors olobi na biso, olobi nakoyebisa bino secret: mikolo mizali mikoya, ntango biso tokozala lisusu te na nzoto oyo, biso tobombaka bino kobomba, mais tata na biso abota biso azali koya kozonga. Ntango tata akozonga, ye nde moto akoya kosila mais makambo ekozala na ye bitumba makasi. Mais bino ntango nyonso bozinga ye, bolanda makambo wana nyonso tu akotinda bino. Ye nde akokata likambo. Ntango wana akosepelisa bakimbangise nyonso boza komona, bakimbangise nyonso akofuta bango. Ntango wana bakozala bacolon de colon mokili mobimba oyo. Aza te mokili mobimba oyo Nzambe asala, moto akoleka Kimbangisi na bozwi akozala te. Kimbangisi akozala colon de colon. Bino ntango nyonso boyoka mama ya kotina bino. Papa, yo kaka yo wana Simo Kimbangu ya 21, yo mpe papa Liangende kontima. Ntango papa oyo bala kotuna bokoluka tata na ngai, soki osakani na ngai, ale tata na ngai akoya kobeta yo. Mais okomona tata na ngai te, okomona ngai Liangenda. Mais lelo oyo tata oyo batielaki biso ezali kaka yo. Sikoyo oza kokosaka biso lisusu oyo batata na ngai, batata no banani? Yo nde yo wana. Kimbanguisme oye! Awa azotanga bakombo ya tata Diangenda, tata Diangenda. Ebo ngai tata Diangenda. Nalingi toloba likambo te, tosanza papa Diangienda na 63 akangi likambo na bamama batemwe bazali ya mibale batikala. Papa Diangienda alobi yake yo na 2003 obengisi bamama wana na Nkamba. Likambo wana yo yo oyebelaki nde yo ozalaka wana te. Ya solo, biso témoignage wana, biso toza na likambo te. Maye ekangamaki oyo tozoyoka yango na bongo na meso. Bon, pourvu que osanzi yango. Bon, ngai na kokamata baenveloppe ya koreki nyonso na kopesa na papi akabolela bango. Papi, olobi nini? Non papa, pesa mutu na mutu na oyo ya ye. Mpo na nini obangi? Nabangi te, mais nalingi nazwa sha oyo yanga moko nazotambola nango. Mutu nyonso amoni ke bapesi yanga. Soki nazotambola na ya bato nyonso, soki ekwei na nzela. Papi oye! Oye! Voilà, sinon te.